Deuxième devoir na ngai yango. Mwasi akoti na douche, azosukola. Mobali aye kotoke kokoko: "Madame, s'il te plaît, nakomi pressé, bima nanu mpo ke ngai na." "Oh mais chéri, nasopi dama." "Oh, s'il te plaît, bima nanu, asukola." Mwasi abimi kaka na essuie, akangi na tolo. Ayoki kokoko na porte. Mobali akoti na douche. Mwasi ake kofungola boye, amoni camarade ya mobali na ye akoti. O mobali no aza te, mobali na nga azosukola, mobali na azosukola. Ok, ça tombe bien, vu que nga mpe nalela na ngai. Yo zwa 5000 $ yango oyo, fongola kaka essuie na yo boye, natala kaka nzoto na yo ndenge eza. Mwasi alobi: "5000 $, nafongola kaka boye, otalaka nzoto na ngai? Pesa na oyo, fongola, na kopesa yo." Mwasi afongolaka te, afungoli boye, camarade mobali na ye amonaka te, amoni, azwi mbongo wana, atikeli ye, ake mpe alobi eloko moko te. Mobali awuti na douche, ayebisi: "Oh camarade, oh chéri, Christian awuti awa, oui, atikeli mbongo na ngai, nayebisaki atikela yo." Deuxième devoir na ngai yango. Mwasi akoti na douche, azosukola. Mobali aye kotoke kokoko: "Madame, s'il te plaît, nakomi pressé, bima nanu mpo ke ngai na." "Oh mais chéri, nasopi dama." "Oh, s'il te plaît, bima nanu, asukola. Mwasi abimi kaka na essuie, akangi na tolo. Ayoki kokoko na porte. Mobali akoti na douche. Mwasi ake kofungola boye, amoni camarade ya mobali na ye akoti. O mobali no aza te, mobali na nga azosukola, mobali na azosukola. Ok, ça tombe bien, vu que nga mpe nalela na ngai. Yo zwa 5000 $ yango oyo, fongola kaka essuie na yo boye, natala kaka nzoto na yo ndenge eza. Mwasi alobi: "5000 $, nafongola kaka boye, otalaka nzoto na ngai? Pesa na oyo, fongola, na kopesa yo." Mwasi afongolaka te, afungoli boye, camarade mobali na ye amonaka te, amoni, azwi mbongo wana, atikeli ye, ake mpe alobi eloko moko te. Mobali awuti na douche, ayebisi: "Oh camarade, oh chéri, Christian awuti awa, oui, atikeli mbongo na ngai, nayebisaki atikela yo." Deuxième devoir na ngai yango. Mwasi akoti na douche, azosukola. Mobali aye kotoke kokoko: "Madame, s'il te plaît, nakomi pressé, bima nanu mpo ke ngai na." "Oh mais chéri, nasopi dama." "Oh, s'il te plaît, bima nanu, asukola. Mwasi abimi kaka na essuie, akangi na tolo. Ayoki kokoko na porte. Mobali akoti na douche. Mwasi ake kofungola boye, amoni camarade ya mobali na ye akoti. O mobali no aza te, mobali na nga azosukola, mobali na azosukola. Ok, ça tombe bien, vu que nga mpe nalela na ngai. Yo zwa 5000 $ yango oyo, fongola kaka essuie na yo boye, natala kaka nzoto na yo ndenge eza. Mwasi alobi: "5000 $, nafongola kaka boye, otalaka nzoto na ngai? Pesa na oyo, fongola, na kopesa yo." Mwasi afongolaka te, afungoli boye, camarade mobali na ye amonaka te, amoni, azwi mbongo wana, atikeli ye, ake mpe alobi eloko moko te. Mobali awuti na douche, ayebisi: "Oh camarade, oh chéri, Christian awuti awa, oui, atikeli mbongo na ngai, nayebisaki atikela yo."